corona yé partout passé hein na minde ba sentir que quoi te ko makasi so za mutalo yenga ba sentiment na ko okufa kotala ondi mateke yo okokende après si me faisait maman na challenger na biso frère ya moni nga na côté ya mutu teke ba lokayo impossible nzamba sanza ba biso nyos difficulté à vie ko na pante ba kanti liba benjo ande obi technique de guerre robinsela yo yote na ba no ba vérité so obi changement okokende église te mais nzamba pamboli yo ko salaka mabuka na te na kopte bimira ko pembeni yo moninga na quartier babike wana challenger pona ko mema ba brique ye ko pepa ye bimema mema ye bitombola tombola ye ndeko nanga conseil na pesi yo pimela mwasi bana minerval pimela mwasi bilamba sika bombardaka fufu lokola bombi asa mpike ndako totondaka mwana atondaka fufu pamba pamba tana lere elanga sakana kana kale so boya ka tricot molungia potopoto leki lokola koti na ndoko kozoko mama mukemke na zelo mwana mama koko mwana lali awa tala indication soko yambi ba paisa na mbongo te tinda masa somba pondu ya wenze to za muke tinda akende bilanga akende bilanga pondo et puis ça comme na bilanga atika masa pondo buke leta kubuka muke so bando buke pecha maboko bando buka ko saka koko ne biso bazana bilanga ka modeli oyo tala oto habite ko buki singana ba tsemo pikebe tala avantage moi tu fais un sagesse quoi dispatching et puis ça ko so lambango ko chama bakute po bana mbongo te lukande ba solo esalebe ebele tshela ba pa ba suma ba kantoka mabaku nzo ba solo boko tongola na munoko solo bololo okoyeba changer bango po ba ya lobite ba ndako eza kinini on ndako kinini okoyeba tola musini po boya su lobe ko sona leka na ko sona kelo nanga awe zate to répéter biso to kondo des avantages na période de corona jamais to chabar poto bosa solo na solo yoka tso et puis na ko tshela bino ko isa bino bolia T20 po pota na ngona munoko yoka tina mai po ndongo ngo sote okukutana ngo kwa mabakutala. Voilà, merci beaucoup Nabatutsu Bolingaka d'ICR TV, merci en tout cas. Merci pour la confiance et surtout une fois de plus la fidélité que vous avez énormément vers nous. Mais déjà je vous dirais de vous abonner aussi à notre chaîne, pourquoi pas aussi de s'abonner en tout cas. La chaîne, il y a maman Nabiso Daniela Chiluma, la sœur Daniela Chiluma, Emile Biso vraiment Kitoko Bomoi. Une fois vous cliquez sur la chaîne YouTube Daniela Chiluma, vous allez vraiment informer. Vous allez informer de la nouveauté, de la news en tant que Moussa Nzambe Banzem Nini Oyo, Nzambe inspiré encore une fois de plus d'avantages pour à la Kisabus en tout cas. Nzemba bon Moïse, on a boté là, ça fait vraiment du bien. Je dis merci beaucoup à tout vos abonnés. La chaîne Nabiso, je vois vos remarques, je vois vos suggestions. Dans ce moment, on partage Nabiso à l'ICR TV. En tout cas, ça fait du bien. Mon boss, Chilumba, mon confrère, mon vieux, Freddy Maloba, alors on a pasteur John d'IT à PT, ça fait très longtemps, on ne s'est pas encore vu avec lui en tout cas. Mais le je sais que Sam Mazawana est derrière la caméra, je sais que mon ami Peter Shaw Aza aussi derrière la caméra. En tout cas, ça fait du bien. Pasteur John, bonjour. Bonjour mon frère. Bonne santé. 5 sur 5. Pasteur Badols, na édition bon, madame, hein? Madame. Moni, moi c'est malunga, ça papa. Quand il est là, oui. Moni, vie ça, yo yebika. Même il bala banyama, na base banyama. Base la rappelle batichel ba aide. Au moins on a que moi c'est à Lyon qui a beau minyama, maintenant mon bala yeba pesi priorité na papa. Papa lui a nous peut ça kolobi biso. Non peut ça. Non ça peut chez moi. Au moins ni tala. Non peut ça conseil mo kolinga te o yebite ezala yo. Soko ye nango ye e mako na tine ya po ezala te. O ezala bimisa ndi yango to ningaka. Nete ça comprendre. Nous na koyebisa batu bakoyoka soki bayoka te bayebite basalela te mena tso bango na mutu. Non. To soka makama mike to comme ça moi minene po sungo pesa biso technique de guerre ko ba ko sala. Exemple.
Comme libala eza la combinaison mutuka. Charge à libala eza la mutuka kana prince. Prince eza comme comme la catégorie charge différent. Célibataire eza na niveau karamukie. Oya komi na maba engagement maintenant na bali to komi na niveau à jeep. Oya komi na charge moi sina bana komi le remorque. Bango tout prince moko mi ba catégorie différent. N'était pas comprendre. N'était pas landing on comprend des schéma très bien. Tokyo na vie. Cause la champion ko pesa faute ni makamba mutu te to kuche erreur. Azam mutu akwa erreur ne sengo na été. Era tamba ina va normal alukia sala bopia ki te. Era mona komi na suka ke na facilité pour pesa privilège bokangiezo zoba. Mais bité so ko comprendre. Yango na emisi yo nga. Tina ko kufa be tina ko sala wapi. Na kotika la jamais ko juger mutu azo respirer. Na koki ko ebisa mutu kebe na likambo sele zambe ba ko songela te pour memelonga ngambo. Mais jamais na kozala champion contre ba défaut ko pesa mutu faute comme si naza parfait. Nani a utalo la kwamba moko ko sambela sapengwa. Na ebite soko zongina. Soko yo kinga na ebisa yo technique de guerre base calculée. Merci. Yango moni période toza bolembisi kondima bato partir ko tsaka bango kaka na makambo bazo forcer bazo kokate me bolobi ke ça en fouté ndoko nde pays des ya kobeba na ebite soko comprendre mboka partout na monde yindi corona ya difficulté côté nsale makasi remarquer ba ndeke nyoso na ba fumisa ko tellement pe na miso abio mona ke bakondi na ebite soko comprendre chez moi na ebite bandana lo kana pasa bandana lo kana so na bina bandira ko mi calcule de edoki to se be bisa schéma donc on ben na biso wana na zo biso ba technique de guerre base yokanga penda à la lettre omoni lelo soko yebite ba kotika bi kumbanyo so comme si libabe fandi pana na yo or libabe fandi lingate conjoncture makamunde pesinga panti poko so nanga déjà bandaka na tana avant no mezaka na moi na se sikoyo lokola kutu suna difficulté na bimilo kwana timokeleli comment bino bomona nga pamba boye darate bochela menga na bana tokoma lobby c'est ça nazo le faire schéma soko yo kinga na pesa conseil pesa batunyo sa mukilo kutu respect mutako banga mutapesa opema ngam na zo vérité kolamba na ndako ozoner mais le coup mes amis na kolombo pendo so pesa kitende nyoso ngesa la ama te non bana la vérité longole kifo kolba kionga esimbite lelondo simbite melobo ebite mingi ba sepela bakuta na mo horoscope te et bele ba beta tolo na vie bakuta na passe nord abo manzo tote ba kongola mbongo ba pesa comme si famille za malam zwa yango bato basunga bango na facilité sur 10 tala bango 6 ba beba 4 bazwa facilité tout mama na dépense na perte mbongo mutoki ekenge est-ce que camion te za sika soko qui tangoma makasi loko uti magasin faut que tu na vitesse pour uti magasin soko qui ti makasi ko bebsele danger kuna liboso sana accident il faut à doser na vie quelque chose à nan doser comment yo supporter o wololinga me coach atinga si sa match mais na chepe bi te c'est que na betima malamu ke ba yo so yo kinga so zo comprendre na lo bawa na lo so zo comprendre nga schéma yango na bisa yo soko lande ki fera bat mukilo lingo lingate esimbe simba te ba wolola kaka oya bonga kisi oya peke lisuma kuma pende biloko mbongo ya mvutema o kutinde sana ye penda lokuta za mutubo mukilo soko yebite okuta na vice versa siko olingo pesa matoi na bato oliko ko se pesa bango pozo kimia ou bien sala ko sala bacho la mais solution na ebima na lo banoma kamba mike so yo kinga na pesa conseil omoni mondo soko kokite okufa na katikati bakosa ke balie yo surtout Congo pasta okimi challenge bandega kuta Congo ba omake ndolela na Brazza fula kisasa tala bela ba complexe banya bana ndega tala bina okufa tala toke Brazza na bandega ba ko voyager so ibaye ba sombe na bandinga bima biloko voyage to uti voyage ma kolina bino yango boy da o sexinga pona za biso ba makambo to lo ba izande na pesa ba schéma ndega bena kasi baraza ke bisi yo bandege ba komi pe bangulu ke toke Brazza kuna pesa ba leko ki ko ma bite bolé pe mingi bosi manzela bozonga vice versa à part ça si tu l'as méthode de comprendre toke malembe siko o ba base ya série mingi ba lobi ke libabe na biso eza na ba famille eza na mfutema eza na malédiction non yokanga
au place sérieux ndeko nanga mutloko langa nazana âge ono na ngamoko na boiki na boiteke na koli mais ko bomba ngamoko le premier ti le 30 eza kaka yokanga bien ngamoko kolonga pona bomba ngeza na nuka taka nini na ko doubler kendo kota na bangagement ko bomba mwasi o ngamoko na zoko komisa fia charge na ngate soko yokinga loko na otengo chaque fois ndeko soni na ngamoko na quartier soki na zaka ngamoko oyebana te potina bimi na robeta lisote na liete bomona kana che propre na silinzela na ke soni na ngeko yeba na place na lala kana bato bazaka na ngande baby kazoke azokemba mais soki na ngamoko na longwe na ngana ke kota na engagement ko chama silito ipo na zoka $10 moko bakabela ngana ndeko to na camarade et ambulionga na chama silito tanga ko landa na pese 5000 abike mbongo eza tanga ko yese mekoti soki ba ko tikela ngai ye na période to sanga pe na lukarte na tanga maboko na hôtel ka payer bonga bongo na banda démarche donc on a fungolo frère et bela ba jeune ba lali lima kingulu to pesa ba famille perte to zo créer bombe retardement na ba 2022 23 24 aussi mamata maki to tika na retard yango moni soko za na famille moko za lokumu ba bomba ko lokwa soso sala ba vantire na yo parce que inde to ese mo dans le téléphone ko benga bibenga bengi ko uta poto angola wapi tisani ko ya mais soko yebo ko lokwa ba biso ba challenger ki yendi na bimam manka men espère koka na to so comprendre na ebisi yo jeté soko sali erreur tango ko sa téléphone ko benga nani ndeko ko kwa na ba faux pour ba masa lo ngeti ba tindo na mvutema to ke mela to sa aventure oui est-ce que ndongo so si manzelo mela ozane coach le entra malonga oyo ko bomboti le 30 no kum nyuso baso be mona ba ninga pon ko 100 francs de baso pesa équilibre zanga tambo na piaka ba ko wolo tala na ba no mukim sérieux bato ba cholama makamu bange bimaka pa ba pire bango on est so clair yango moni métier na yo quelque soit erreur ko tikate yango base ko bimselo lipa ba ba ko lo bano bazo finga ba ba retard yo tango beti ko poye entrer yango lelo te lobité une semaine 2 mois imane 2 ans o kama ndiko binanerisi ba kama kaka ye na vie ko tikala supporter ko kumisa équipe o ba poli ba gagner ko soka primité zalando joueur na terrain to kata bo poli ko so prime na muta bonga na bonga te c'est que ba cop moi résultat bimaka et bela ba mukili ba bima ba supporter atakumisa équipe ya marna sans fraté nazo bano ba vérité yango zo mona comment na combinage ba 25 à 30 à 35 ans na kanga maboko na fender ko sera gouvernement bonga na luka na minute yona ngana bana tokolia nini o transférer moi sina masolo mboka ko yoka mena libumo ko taka ba remanyema na ba o balobaki na gouvernement ndebere na mibali ba ko gangela moi sina masolo soki mbasali marche simité moi ça la ligne zala ko tuna chéri na ko zama papa abon ko meta to taki marche simité mame donc moi ça au moins mobile manœuvre 4 mangala mi balé au petit comme impoli tala ba soso kutu balaka au fele mais ngata bolinga ba soso ndeko taka manka dikola kolia soso penazo bete maboko na poko maelo na tondité na binaka tamba ki mtakanga ki ete sakana kota au fele balela boko kota ko sombo ko pikwa mao sakana ko ya mutu ko ndela sambelité ko mo senga fait du monde ko difficulté fait du monde ya kaka côté to ke de toke rozalawa fait du monde c'est là yo zonga kuna kufa na 4 ba sauter te na rozalo ni mande fose le ka kuna okonuna ba jaliwa bo sauter robeta non na 7 ans yo total na bide tenga mona seki na pesa ko ba périmètre non na 7 ans kufa de suis de mort na yebisi yo to mona ba to bazo tambula pena mona amoni mbule bandioka eza tambula noeko yo senga mbula noyo bongo li motema yo difficulté pele yo komika na kufa nanga eza ta inondation ya omoni babola babanga su mituka te ke so moni mobola yo tama na plein c'est que to tala muta moni ete tama zo nga méchant et puis ko kam ozana camarade ate muta violo te zo tama ndela prince moi ça lisima e baki makate atobete sima pibra atutanga ko mona yo ta sans fausse nango nete sasa ko bon tala na opesa ba périmètre na oloba ndeko nanga vie structure soko lingi osepela na esengo na yo moke peso kimia zala boser tialo ni na moi sepelaka na mosala wata bacoli me yo moko somonaka eli peso bima wana nazo biso vérité kolanda mone na mokili te talaka kote oni batiela yo toyebi biso nyonso na tere tolati bavare so ya poste nini nde yango ngana nanga défenseur yo ya wapi soko ya yenga bale mato matie kicho komela pe mwana mokili ngai
okosenga bima sa babuka yo zala wana yo oyeba kombe basenga babima coach yo obukani zonga na terrain tala na oyebisa yo tala na opesa bashimo moko difficulté soki eleki okoya na masolo moko ya consolation biso tokomela biso piaka oyo soki te yo te malamu ekote yo te difficulté nyonso eza ya satana te difficulté mosusu nzambe alekisa biso mpo tokoma mire ntango okolo ozwi maturité toyi bao baoya nsima kolobaka teke vi nango esuki difficulté nde ekomi so okoka na suka lobi okokoma komo makelela bato nabanga mpo batyolinga na zanga me nzambe azotikaka titulaire par rapport a bato bazokufa naoyebisa yo nayokaka biyokayoka te moninga nalobango chaque fois mato ya baba ata bombe beti ayokaka te mpo ayoki te vie eza challenge tala na bano makambo mike oyebi bato mingi basepela na vie so otali parcours ndenge akola azaka delese akontama te place okuti babo te bakonta ye te tellement bamonaki bagage intellectuel na ye niveau ase so batali classe akenda te batali comportement manka akola mpe na ville te akola mingi na bavoyage ya mboka bakambanadi na ye kaka bato bamelaka balotoko na balabala bakweyaka famille basangani babi te oyo mpe na mwana zoba batali kotambola ne mapapa triko elemba bakanti baprojet kati eza ya kobeba ayaki na mascarade nzambe abombele bisika badifficulté me nzoko na kati abombele makambo malamu yo oyoka sango te mutu moko inietre atanga te na nzela misiki ayemba kitoko akoma mutu monene omona mutu te na nzela commerce apapapamba akoma mpe mutu monene omona mutu te na courage ya mosala maboko ya makasi akoma mutu na nzela ya bale joueur na nzela ya sport nazomana baverité kosusestimaka mutu na vie te soki oyebi calcule ya mutu ya vie te etala ye na miso kotyolaka mutu te na apparence ndenge omoni parcours ne manka oyebi lobi te naote ya yo frère fille wana kola ndumba na quartier na bino etali eza parcours na manka na ye nana kosoki lokola kola ndumba kobala mobala manka nano mona fille ya ndumba tabala mobala wakamwisa batukuti koleka basi oyo bakola vierge bazwi ye te me ye azwi ye schéma ya vie ndenge nayeso périmètre moko suka likambo eleki ebandeli oyo na bano clair parcours ya mutu nzambe nde soko omoni mutu azonyokoma mingi aka mbamba tika ye koseka ye te kosa kopesa mbote na elenge esengo soki aleki tengo na nsima oyebi lobi te pri mutu botonga quelque soit soki azaka mbamba na cope bokobetele maboko lobi longwa na ekiria bato bapesa vie repos ondire bakenda congé so batinda bango bashene beye na quartier soki alati mwa pantalon kechi nini basalaka eloko te malobe ebele ondire bakoka so bazwi bute ya masanga masolo minene ondire bavoyage mingi bayeba poto koleka moto afana na poto balaba mwesa pembe na tour eiffel soko matiba na champs-élysées na biloni bilancourt baza na masolo mpona kofilanse basi balingaka bato lokumu bongo soki mobala bafrançais ebele lokuta soko beka bato bazalaka likambo soka my god ota mwasi oki beya moto malonga ye nakanti ya koremplace nanyo zela yobi bala français batika bana 9 na bapromese tokosala tilo basala te français basi batangeli koma kotinda bana bazaka basali na ndako va prendre le marmite tu es venu à l'école je te vivivi oyeba yo pasteur là tu comprends très bajane babota fort pasteur bajane babota fort mpona susi koibonga na vie esili bango basi balingi bango bazomwa soki atie mwasi se mite bolingo eza te bolingo mikolo komaka so ezaka na mbadi ya fufu otie na ndako fo oluka mwana mosusu mais fufu ezola na ndako toluka se mite koma nete so naloba nini mais keba na calcul omoni nga ata nasi bana 10 na kogere bango bien ondire ndeko nanga William schéma mwasi oyo olingi fo bacatégorie ya challenge na yo kozala na mwasi teke ye azolilo makambo mosusu yo makambo mosusu keba na mwasi oyo azobokoza na niveau ya 10 $, azobetela masolo ba 40 $, libala kokufa mbango zala na mwasi aza challenge rebi kobeta kopa koluka mbongo mpe projet mpe yo na bano baclair soki mpo eza goigoi kozala goigoi okanga maboko to ezwaka vi na promesse libala kokufa avant mwasi amonaka meme ke ope azaka mwa ataka na bano makambo mike kangama na classe kofuta olobi soki eza te eza challenger sekama na bato nyonso mais omema sache na ndako oza mobala lokumu ngamu nayebisa yo ese bavoiture to eleka na prince eza baintellectuel bavoiture to eleka na prince ya bana riche courage mpe soko abundi azwi akosomba prince eboyaka voiture te soko eza courage kozala nango eloko eboma biso tokalikilaka challenge selo catégorie ya miso toyoka vi soni me na niveau toza nango ya se tobanga kobima kende tout le wenze biloko ya moins cher ezalaka na kote potopoto ezalaka mingi soki odii na potopoto okotoya na ndunda te bato bateka biloko ya moins cher bango moko bateki baa na mbongo malonga te
babanga kosomba mesa wenzi bakende kotandaka kota maneve kota potopoto leta ayaka mingi te seke kotesa ya kobeba yo mpe mosombi ntango otali potopoto soko obangi maosomba biloko eza te fo nyata potopoto so monika mwasi ake wenza umela soki makolo potopoto bata mwe ya mwashe kota ata kitunga te biso na biso bikaye biso na biso efiance naoyebisa yo tosalela yango ngazalaki champe bandembi elemba yo yeba yango nakotaka mwasi challenge keba peti nanga so napesa mbongo moke oke wenza pokwa ata bavoisin bakumisi solo na moto kotyela bango te koteka bimi te so kotyeli bango bakosepa to bakomeka gwo mabe lokumu na biso esili ngala ayibolamba te boboto na biso bimisi biso zoba pimela bango totika na lokumu ata bazosilika kabaka te wi bobangi na sema apesa bashema yango mona biso bashema soko yambi bapayeza na mbongo te tinda masa somba pondu ya wenze te oza moke tinda akende bilanga akende bilanga pondo epuis akomi na bilanga atika masa pondo abukela ete kobuka moke so bando obuka epetia maboko bando obuka kosaka kikoko na biso baza na bilanga ka modeli oyo tanga kotala bite oko abukisi ngai na bakise mopiko ebe tala avantage mwasi mpo aza na sagesse okwa dispatching ebiso kozolamba yango kotia mabaku te mpo bana mbongo te luka nde basolo ezala ebele tiana bapaya basomba bakanisa kwa mabaku nzonga nde basolo bokotongola na monoko solo bololo awo okoyeba charge bango mpo baya lobi te mpo bandako oyo eza kinini oyo ndako ya kinini okoyeba tolama musuni mpo boya su lobi okosa onaleke na bosanaki eloko na nga awa eza te to repetele biso tokonde oyo avantage na période ya corona jamais tokotya bar poto bosa solo na solo yokanisa epuis nakotyela bino nakozisa bino bolia ti 20 mpo pota nango na monoko yokati na moi mpo ndongo nango sote okokutana nango yoka mabaku tala. Merci beaucoup, Pasteur John. Ça évolue trop bien en tout cas. Merci d'avoir toujours connecté. Alors, Pasteur Baya, technique ni les apprendre au Lingaba parce qu'il y a d'autres garçons qui ont un message. Bako Lingaba, c'est dans le bien, on a favorisé ma bec et nous comme belé pour m'oublier bébé. Bas, on a technique à Lukambongo, c'est pas la technique à Rochamosilito. Mouton, ça va na mbongo, basi balandage sa motif. Technique au Lingaba, si, ma soeur belé sambon. Oh, Baksabana, gada lipo, kabela, moi, je sais pas, tata moi si. Ngana mwana mtabota bana bibota bota zoka atoka beleka $10 mwana komi ndoi na yo tala ndoi na yo yango bana bazo kufa ke bepo bazangi structure kokola kokabeka bana bandoi sango mutuna makolo bana bazasuna kombo ba ya ba chanter o Thomas esila oba mwana chana après de fief et traité seriani yango bana bazo kufa ko ba komba bi pesa ka na lo yenge be mukile dogo mukile baby na bana ba beba nate so comprendre bandeye comme tala zaka na quartier mutu moko tobota yaka kabela te $5 yaka te waka ndoi na ya belite nani ndoi na yo bandoi tala ngapesa nga ndoi na kokabele mbwa wana ndoi ya mbwa omani mbwa na ngai yeyo ndoi na yo nango na sekina tala na oyo biso eza monde challenge soko tye kaka mwana na ndako na mwasi bakoma challenger et puis faut te batu kuri ya kobomba mabala moluki mbongo mobali molei mwasi na bana soko komi mobali ya solo yo moko eluka mbongo bibi na $100 avant somba ta pantalon fo songo tuna na ndako 25 ndako réunion on dirait premier ministre na ba député mama na ota ikopi $100 yango to banda nani mwasi soko diriger mbongo yo moko toki na mutoki te tofuta na minerval to futa mbongo ya ndako oyo nakanga suki oyo nde totya na bidja ya ndako wande mobala koki na pesa vérité bana mingi batelenge na balabala eza bango te mibala mabaye abala mwasi atya na ndako ndeko makambo so na bebeteli baku tala mon frère naloba par amour bafille ebele babimi bavictime pamba basi balingaka mibali te biso tolingaka bango ntango ozolinga mwasi koma bagarere ndeko nanga conseil napesi yo pimela mwasi bana minerval pimela mwasi bilamba sika bombardaka ye fufu lokola bombi asentike ndako totondaka mwana atondaka fufu pamba ata na lere elangasaka na kaka na kaleso aboyaka tricot molungi ya potopoto eleki lokola koti na ndako maka moke na zelo mwana mama koko mwana alali awa tala éducation bana ndako ya nzala oyo baliaka bien te mwana ngo atati 0 heure so omoni fufu moko balie te misuka na te fata information mikolo fata atala mwana komi lokola puku
eza nanya yo kolanda forme tala non ya biso bashitala so comprendre nga na pesa ba schéma zonga technique de guerre à l'aise ya moninga na madame mikolo so esimbite to kene mboka o ngana ko tanga biyo so ipoto ndo weleli to ke mboka konje bakoko baza kuna ebele kutu so boke mboka Adamu na Eva na mboka soko sana lokola 10 000 francs il faut que tu aies chef coutumier ba l'action pour monnaie le ki munene il faut que tu na mukonza mboka oye na mbongo le ki munene kuna balera ba 50 francs ba 100 francs toka na mboka soko sana budget ya $50 na mboka mutu munene bakoka belo elanga mobimba oko ma député sa postuler manyoko fele kuna za penda Adamu na Eva o balika bembala bakoni ya koluka te masa balika simanda kutala bakoni na pesa ba shema bobeka mboka tala tolanda capital pona minda te tokokufa wika nataki novelas okokufa na so vérité bokokufa na mboko bokokosa ke balie bino oh eza mboka challenge na pesa ba shema yo moni nga kote na zaka biyoka yoka te esengo nanga courage yo moni nga na boya filme na boya ba distraction ya miss na boya masolo politique oh match na ko tala na ko epi na tala match ka kota suka ke bandeli elekinga l'air 2 heures du temps match kopé elekinga wana na pesa ba shema ngana za choc pokwa surtout ce qui me fout le bêti le roi lelo na tamba kanzela principal na camarade moto na camarade ta moto vélo na yendo ko samba kana battu to mona ki ko tamba makola pam ngana kenda banzela zelo na bapotopoto bakamie kangami bazo sanga mto bimisa bango soko tiniki marché bimima 2000 ba pesi yo omana batuna poko sachet eye soko commission maire ko vendre ramasi na ndako tongo tipoko te akotindi ekate na bisayo bimana to sai musala kene place babeta Adam l'exalaire zonga na poko basi biso na compagnie te babitele kaka jeudi masa sentir que moto abi maka na pesa ba schéma na yebisi yo oza mboka tiko taki conseil kaka so makamna lo bato pianga raison oyebi 2020 corona ye partout passe ye na minde ba sentir que quoi te ko makasi so oza mutalo yenge ba sentiment na okokufa kotala ondi mateke yo okokende après simba feza mama na challenger na biso vrai yango moni nga na kote ya mutu teke baluka yo impossible nzamba zanza ba biso nyos difficulté à vie ko na panti bakansi liba benzo ande oyebi technique de guerre ko bimisela yo yote na bana ba vérité so oyebi changement okokende église te nzamba pamboli yo ko salaka mabuka na te na kopte bimela ko pembeni yango moni nga na quartier babike wana challenger pona ko mema ba brique ye ko pepa ye bimema ye bitombola ye na lara na mbongo na poche yo zo chola nga mengane mopao na bana ba vérité pasi ya komona komona ngote pona ataka mais soko tche soni liboso obata mesi maluku mpo beza famille mais bokoya obela. Merci beaucoup Pasteur John, en tout cas nous sommes vraiment à la fin de cette émission. J'espère qu'il va te passer pendant temps et belé dans le Pasteur John. Évitez le message de rose avant pour la jeune. Pour la jeunesse n'habite lelo, est la jeunesse n'habite lelo, bah vous plus de chance na ba nezoya, bah 10 ans 5 ans plus tard parce que jeunesse a lelo peut qu'on doit rêver. Jeunesse pessimba mutu mtabe ta calcul la famille aya. Vie na ngana tala on niveau ni tout le monde qui ne match à deuxième mi-temps. Soko si 30 ans 25 ans au Nicolo, match c'est changer système de jeu. Kotala ka bomengo vite au moment kwa niti otia l'échec. Tala ka couleur makasi nzamba pesa na métier ça na mutu cultivé. Tela mo ba garder faut ko bo mambo mona e konjo c'est l'esprit courage au mona li pour lando liboso. On est bien vrai. Kotala ka famille ya te tala parce que objectif à rond point. Ni na robimisa na famille pona zota baleki na nga charge. Ni na robimisa na nga pona pesa ngamo ko valeur atana tanga te na ko sa courage te c'est celle qui ont manqué ba jeune. Kotika na masolo ndo to comprendre vina baninga manga na dipele za suka na goût différent. So ça c'était langa c'est la saison mbula. Aba no ba schéma tout. Et là ça bon mabiso distraction. Bo koti na vient comparer makambo batu na bambongo na bango ko sata kunate. Et bija joueur on les autant de millions, ya puta rana. Non, wana distraction. Sale lo ça. O ko tika baninga te ko nini. Ngana ya mukilo kwa supporter te na ya joueur na ko toka bona bima na 100 francs mérite. Non ça ba no schéma. So comprendre nga o mona vie claire. Longola bilela lela. Ko pesa va vie faute tata ba bi osali suma bani okuta.
eza mbisika da vinde tchenga panti lobe ko simba ko saka biloko yo ka tourment ko ça na défaut so ba teo mabo kanga bandoki partout pierre soke le kiataba na serbe sur ma porte ndako te petit yes que nyama ne ko za solo petit fenanga mofema n'importe vérité le moins la distraction ba passer rebelle ba bikote ate ba koti ba tunu ba vie privée ba koti ba tunu ba mbulunga na famille o so bonga te mama o so bonga te leki na non pesa na crise yebisa mutu ke misalo to so kanisa to sala esate ndamo na ko sala ni pona bimisela nganga bimisela ngali pona bomba bana ngana mwasi eloko esangi mate ya lelo chamu sina courage créer au moins un résultat conseil na pesi yo eloko so bomba biso to tikela bato bazolo kwa charge yaya esaki yo tenga na kobela noko ipangama beaucoup fratera ba plainte et puis bato basengaka eri babi koluka te ba débrouiller so le pese $20 na kosana ngoni eza mbonga sangi butaite keba salamu melio lukela onzo na mbongo aoza challenger keba na mbongo horoscope osengaka okendo fana baro le nyondiro prêtre tangi kosile koza wapi ndo moni batu wana sozo kabela bango mingi lokwa baso bongaka te bakondimaka pe mutapia bango te yana biso ama beya asala nga rien nzoka nda pesa mingi mutkelo kwa muto matela vele sanga chaîne ato pe dayo maokende ezate c'est pas na muto pesi $5 na mati se bi papa ko mosala cop lo bia mati ko tamusono ko komoro na muno so na bonga ya bakela nga ma $10 mais ba jeune mingi kisasa basi mibali balingi lokumu fani baluka balingi ko bonga sabali kana nzela ko bonga lezo sa ki journaliste ngana zote ya biso métier na biso mbale yango ezo bala na po concorder se bi ma résultat ya tamba ko mona malem lobe simbi o simbiki kisi erna so bo manjato ko tamba na moy ko kana sala makam nange simba bo zalaki wapi bo fandi mo sebe minene bo tela ba ya poto na papa biso to ko na challenge na ju chance ko kola po nzamba linga so ko talifi na ngamo tina bima bo bibamba maka chambre re comme singa matadi ke ba yo chambre na maduse bele comme singa matadi ndena sa ba de ba prétendre trop de famille na ko se biso mobimba te kene pa tata masi congé 3 mois njoko ne mukelongo mokate papa tringa pa ya ponda ko bana secteur mokate na ko pa tata masi mama ya moninga sur 24 communes na foutre na 22 communes na ba penda pasi na ko la te et puis na tika ba nyongo shaki balabala e ya kena nyuma mapa ye na ko za ngai te moteto na ba kena kena garantie biso ya mo ko ko se saki mashakado nga na ko la bibamba de kintana donc on a passé par périmètre kokola donc on moni ngana na nyonga bato belé yo mo sina jata $5 fona kabela mutata $1 pour bakisaka linza ko ekola sera pierre na talaka pesa nga fufuna tike seka contribuera na kola songa mutu ko saka bilela la te ko teka dimita pasi te soki nzamba tike osala za ko na ndako koba etonde tonda te kuba lela na motema ne longi chelo ngako seka kende cop ko pesa nga raison le bi robetele maboko ko pesa confiance na ba famille te ba tonga yo ke bana ba camarade mususu alors là on partout mélange ngezanga nyoso tika na dignité et comme son paka. Merci beaucoup Pasteur John, en tout cas merci beaucoup d'être avec vous. En tout cas j'espère que tout besoin d'habitude sur DCR TV vous avez vraiment édifié dans message exact s'il y a Pasteur John. Pasteur John a habité mbote na bato besoin de numéro là mbote na chérie na Blandine gros bisou parce que ça bisou chérie mbote na ndeko na William na papa na 14 gosses mbote na Emmanuel Miyuna na Owayo na Columbus mbote na Prince Murula mbote na bato ebele na zo peso baza partout dans le monde entier mimei qu'on a Afrique du Sud na pesi mbote na ba onyo surtout donc le conseil honneur de l'Ican au Congo Faustin Ngobea petit na Virginie papa na Shaul maman de Lila Sanabundu zino sa on a repris batu na penda oyebi donc ba zino sa fait là Marco Boossi donc na pesi mbote na oboza ebele donc na bini na lobate yo moko pesi ndeko nanga hein Doni oyebi bas na yo moko yo pesi Sam yo moko makuna lobate to penda ba base à pili à kati ya kala donc bambote ebele na spécial na biso DCR TV bon s'abonner massivement chaîne na biso na bino yango vraiment na lela biso nyoso base to la prêter monde na bi monde entier to la prêter yango courage kaka ngana motivaka o akufite azotala courage ko sekate bembete okufi pembeni église pour ko seka pe na sa prière keba nzamba za biso nyoso numéro nanga 084 75 18 112 wana tina WhatsApp mosusu pe 089 52 82 44 6 on appelle na WhatsApp vraiment na lela bino tout fort on a pesi mbote te na kanisa bino mbote kwa koli na tindiki ko koka mbote na eza munene diminango eza muke mbote bana mike zambe ya sala donc tukutani barasima merci à tout Penda Bas. Merci beaucoup Nabatsu Kibiso, j'espère que non on se retrouvera très prochainement pour un autre numéro. Merci à Sam, merci à tout le monde, merci Nabatsu, on se retrouve prochainement, à plus.